Semi. Sangoul. Na kanza ito ina retrouver. Ah, nazali na ngai. Ah. Na kanza iko bimi. Sangouli. Sangoul. Ah, te. Yo mutu sa musala pesa ngakiti ya. Ah, kana hotel manaka. Ah. Boni sangouli. Boyena shabate. Oh, shaba mengana sina bima kiti. Na bimi na sali ja post mubimba. Ya solo. Ah. Mende avana bima po ayepsa inga ke faut nakutana nayo. On atala vraiment situation ndenge nini ekomi. Mais hier yepsa kinga oya lelo ndenge bibaye. Ah, ko toujours wana ngana bima ki wana aza ko regretter donc ba position pas bima ezate. Ah yango wana. Parce que yo bimi boni ba problème na yo. Ah. Makamula bino ngo etkanda ndenge wana. Makamuna nga tu vois que les bakangi biso wana pete wana inga ko. Ya bima ki liboso. Ngana tikala kiti. Après, Bamonika a fait donc bah diminuer bambula wana balima katanga wa ba diminuer ngo yango ba ekoki pe aller na bimi. Donc vous allez voir bien là. Bien muke kaka kasi kaka mikolo yo obino mokendeki wana citoyen ebale atkala goya lisusu. Tout ça. Ayi kana makamuni ya pampa mala ya kana ngoko. Makamba pampa ndenge nini? Ah. Makamu ya kana ngoko ngana tikala mwasi na yi. Bongo yo lobini. Na lobani na bona ngai. Ah. Le na boy kutu ndenga da suka kia loba makambu bande suko finga nga bengisa mama lupango ayebise makambu. Oh ye kutu na mbali na ye bazana ba problème na l'état. Otiki bangwa wa ya koteka bina lupango bimisa bangoka. Tipo mama lupango ayo kutunanga na expliquer kaka la ndenge makambu ezalela kia yokelinga mangwana tukotika na bisoka. Yango na faina nga. Bango makambu na batika. Hein? Oya leki na yewana lokola ngape na bimi mikolo yo atokotala bango na mbongo biso tozanga mbongo me tokotala makambo wana ngana banolanda ngo sikoyo lokola na bimi nga moko bongo ba continuer ko sala makambo ndenge wana bon ngana kena nga bon merci